Ngwama na Kamboye. Mama likambo oyo tokolobaka butu lokola moi kolemba te, teyali bongo balabala se moko ya bomoi moye tokamatami na yango na nzela ya etando eke mpe na nzela bongo ya singa mpona kokóma bongo onte ya bomoto bwa biso mpe kolamusa bomoto boye bamike babungisa na ntango ya bolai ya bomoi bwa bango. Ekolobaka bakulaka bayi mboka, ekolo oyo ezangi mibange ezali mboka oyo ekobunga lobi. Lolenge bakolobaka na biso na bino ete ekolo oyo ezangi botosi na baye bawaki na mokolo elekaki to na cimetière ezali mboka oyo ekobunga mokolo na lobi. Ekolo oyo etumbi li citoyen na yango ezali ekolo oyo lobi ekozala na bomoto te. Ma likambo ezali bongo balabala moko ya bolamusi biso na bino mpe kotombolo maye bamike ekoyaka lokola boyinga to mpe ignorance epai na bango, epai na biso balabala se moko na etando ya nimerika. Boyei malamu to na botondi mingi na bandeko banso baye bokozala na motema ya kobenge biso mpona kokembele mpe kopesa biso balabala ya boleki kwanza mabanzo ma bino to makanisi ma biso mpe na bino. Kasi mama likambo ya mokolo lelo, naliki na bolamu ete bandeko bokotanga na se etando eke na bino. Mama ya likambo na biso ezali ete elombe oyo alalaki lobi, mokolo lelo azali bongo ya bolamuki to mpe ali bongo ya kolamuka. Lokota li français lobi ete le géant qui était endormi, il vient de se réveiller. Ezali bongo mama ya likambo na biso to mpe sujet na biso ya mokolo mwa lelo. Ndingisa epesameli ngai na yo, koki kobenga biso, kotuna motuna mpe kozanga te biyano onzela ya manaka moye ekozala bongo bomoto bwa biso na bino. Lelo tokomona ekolo Kongo ya bosomi, ekolo ya Patrice Emery Lumumba, ekolo ya Simao Toko, ekolo ya Kimpa Vita Beatrice Ndona, ekolo oyo ya Kimbangu, ekolo oyo ya André Matsua, ekolo oyo ya Mzee Désiré Kabila, ekolo ya Maréchal, ekolo ya bato ya bilombe, ekolo oyo ya Etienne Tshisekedi, ekolo ekamba lelo Kabila Kabange. Tokomona na miso biso na bino likambo oyo tokoloba butu lokola moi, elombe oyo alaki mokolo alobi lelo awuti kolamuka. Tolingi tokɔta na bodindo bwa yango ya koyeba yango ya kolamusa yango. Yambo bokoti bodindo, tika tolanda ntaka ya loyembo oyo. Soko ya solo olingi mboka, tosangana, toyokana mpo na koluka bongo bolamu ya ekolo oyo bendele na yango mpe ekodana se kodana, ekopepa se kopepa elongo na biso na bino. Ezali bongo mama ya likambo biangama ya biso ya mokomo lelo, ezali bongo Denisha Mambote to Fumu Mambote oyo bino bobungisaki mwa ntango molai, boluki, bosengi ye epai na epai. Toluki kobenge ye mpona kosola likambo ya pamba te ye nde moto atombolaka yango mpe abimisa na kati ya nkota ya monokolo ya ye. Ekozala mpona ntina na biso na bino bobungisi makanisi te, kasi nzela ya boleki mpona kokamata bo moto bwa biso na bino ezali bongo mama ya likambo. Komona mboka esengo e, komona mboka ngala mpe Kongo ezonga mobimba e, ngambo na ngambo lisanga sai. Komona mboka esengo e, komona mboka ngala mpe Kongo ezonga mobimba e, ngambo na ngambo lisanga sai. Bamboka nyonso na kati Afrika bazali kopema na nsaisai. Mpe mpona nini Kongo na biso mikolo nyonso makambo e? Bomelela, bosambela, boluka ntina bandeko e, boyoka bapeuple mawa moke, mpasi na mpasi koleka ye. Komona mboka esengo e, komona mboka ngala mpe Kongo ezonga mobimba e, ngambo na ngambo lisanga sai. Soki tozali na mwa bomoto, tomiyebi solo congolais, tobwaka miso epai tokomi, ezali kosambwa ya bonsoni. Totelema, totelema, tokata minyololo na maboko, tolamuka, toyokana, po ntango ekoki tozongisa mboka. Sai. Matondi mingi na kosela biso na bino biangama ya biso mokomelo ye oyo Fuma mbote, mbote na yo. Mbote. Mbote papa journaliste. Matondi mingi, tolingami na bolingo ya bokutani na yo kolandisama mbela to biangama na to bapele ya bandeko oyo babungisi ntango molai yambo ya kokota na esika ya bovandi mpo na kokota kati ya bozindo ya masolo na biso. Boni bokolongono bwa nzoto bwa yo, boni libota, boni ekolo? Bokolongono bwa nzoto ça va, libota ça va, mais ekolo nde mawa ezali. Ekolo mawa ezali. Mawa ezali. Tokosolola yango sika oyo. Bopesa biso ndingisa ya bovandi balokolo ya monde bomotiami to mpe banimero ya telefone ali affiche na barre ya écran na biso na bino. Benga biso, tuna mituna, kolemba te kino suka manaka oyo ezali bongo mama likambo fumu tolingi tovanda to na ntina tofongola masolo yango. Natuni motuna epesi bolo mpe pasi, lobi ete libote yali malamu mingi, bokolongono boye malamu, kasi ekolo mawa ezali. Ya solo ekolo mawa ezali, tolingi koyeba bozindo bwa yango na se ya etando eke to mpe sujet na biso ya mokolo na tokomi ete engambe to mpe elombe oyo alalaki lobi alawuti kolamuka mokolo na lelo mpo na ekolo. Le géant qui était endormi vient de se réveiller. Outi koloba na biso ete ekolo ezali na mawa, mawa yango ya likambo kani mpe bozindo yango yambo tokota lisusu na bozindo. Merci papa na ngai. Nabandi lelo oyo soki tozongeli bino lisusu na maye manso oyo tomekaki kolobela bato, bato balandaki biso na bokebi mingi. Me lelo so nalobi ke ekolo eza na mawa, tobongisi milulu oyo tokokende na dialogue intercongolais oyo biso na bakongo tobengi kinzonzi. Kinzonzi na kati ya mboka elingi koloba nini? Moto akufi, akundami, libota efe fanda na kinzonzi. Na ntango ya libala, mpo bobalisa mwasi, tofandaka na kinzonzi. Me lelo oyo tokomi na pasi makasi na kati ya mboka, mpo tomema mboka na nzela oyo elongobani, oyo moto na moto na ntango ya mikolo ya election bobendani ezala te, na ntina ete lobi tata mokonzi ndenge alobaki soki toke na baelection oyo atie ya ye bato, oyo atie ya ye bato na titre ya garde fou, mpo moto ayiba moninga moto azala te lokola basinzili ya kokengela maye nyonso ekoleka na election. Yango wana nde esengi tomonaki papa Tshisekedi atelemi, papa Mwanda Nsemi atelemi, parti civil etelemi, pe ya opposition batelemi, mpo toluka ndenge nini tokokota na kinzonzi wana mpo na nsima mikolo kimia ye ezala. Batata, bamama, bandeko, eloko babengi pouvoir euta abe na Nzambe tata te. Soki lobi okoponama, okosalaka esengo ya bapeple oyo bakomona mpasi lelo mpo na kobendana bendana oyo ya bino bapolitisien. Biso toza bapolitisien te, toza nde bapeple. Boyoka ata biso mwa mawa moke, mpo mindondo ya bino pasi nde ya biso. Bakolobaka na bokoko ete soko papa na mama bitumba butu lokola moi, noko akobunda, paleki akobunda, ekopesaka bongo ndingisa na monguna to moto ya balabala akota na kati.